toye koyebisa na ba congolais nyonso esika bazali toye koyebisa na ba kinois ke toyokaki sango oyo moninga na biso Gauthier moko ya biso ya ba journaliste ya Kinshasa pa République démocratique du Congo Gauthier azali traduit na justice et pa ya artiste et musicien Fally Ipupa toyokaki yango tango toyoki yango tomoni ndenge makambo lekaki mokolo ya lobby toyaki kokuta na Gauthier Sey pote to sola na ye toye ba ndenge nini makambo lekaki kuna to sololi na ye pe toyoki ye biso lokola ba journaliste to sukaka na koyoka ete to tunie pe mituna na makambo oye alobaki pe na mosala oye azosala faut ko signaler na bato ke mosala nanu ekomi na suka te parce que ezali banquete banquete oyo kosala 6 mois oyo kosala 10 ans ezali mosala ya journaliste ezali na problème moko te mais tolingi toyebisa na bato boye ke lokola journaliste Gauthier Sey asali mosala na ye soki mutu moko aza ko estime ke na mosala ya journaliste atuti sami la meilleure des choses ezalaka koya na point de vue contraire ke comme ma journaliste liboso ya bazuzi banquete salema ebele na mokili banquete mususu etoucha même le coup en République démocratique du Congo nulle part tomona bakambi ya Congo comme ma journaliste wana liboso ya bazuzi toyi kotanga banquete ebele Congol d'ap banquete ebele Bloomer makambo ebele salema sima même le coup kasi likanisi oyo artiste et musicien Fally Ipupa na bato bazaka zinga zinga na ye bazwi ya comme ma Gauthier Sey na justice ezali kanisi moko malamu te est-ce que ça kolakisa kobanga na ngambo na bango est-ce que ça kolakisa koboya kobimisa vérité moko ebombamaki na ngambo na bango toyebi te mais kasi tozali kodéconseiller bango na nzela wana c'est vrai likambo esi ebandi mais sengeli bayebake Gauthier Sey azali na azali ye moko te na sima na ye etuluku ya bajournaliste bazali bajournaliste ya Congo mobimba bazali bajournaliste ya Kinshasa bazali bajournaliste ya Afrique bazali bajournaliste même ya Libanda ya Afrique bazali mpona koloba nini mpona koloba ete soki totiki Gauthier elakisi ke tolobi enquête na journalisme ekoki kosalema lisusu te mpo enquête na journalisme nde revelaka makambo oyo ebombama oyo akuku oyo bato balingaka bayeba te ebima est ce que ezalaka mabe te ezalaka mabe te mpo journaliste asalaka mosala na ye Gauthier Sey na sima na ye tozali toyebisa na bandeko wana ke bakanisa te ke Gauthier Sey azali ye moko azali na biso na sima na ye tokolemba te tokokende na likambo mpo tozwi baelema oyo ye apesi biso tomoni ke lisumu moko te asali ya esika wana tokokende na ye boye ti esika nyonso bakokomema ye tozali koannonse na bino ke tokosala communication moko na mikolo mibale ezali koya mpo na kofixe opinion na likambo oyo lelo toyeki kaka kotala Gauthier koyebisa ye ke azali ye moko te biso bandeko ne bajournaliste ya Kinshasa mpe ya Congo mobimba tozali na sima na ye mai na bandeko wana d'ici 48 heures tokofixe opinion na attitude nini ya koadopte mpo na kosunga mpe kokende na bango ndenge oyo bango balinga ye soki sagesse ezongeli bango bakoki koluka kobongisa yango na kimia Gauthier Sey azali ye moko te bokanza te ke bozomona ye bongo azali ye moko te na sima na ye etuluku ya media bazali kobunda na media elakisi te kolongi deja soko zobunda na journaliste tokutane na zamba kokanza te olongi sifikaka ta moleki nzela me masango e mabe ekoki kokomi na yo tozali komenase mutu moko te tozali mpe kobanga eloko moko te metoya koyebisa na bino la sagesse voudrait ke boluka ndenge nini bobongisa na kimia na sima ya Gauthier Sey bajournaliste bazali ebele yango wana ezalaki objet ya visite na biso ya lelo ya kotemoigne soutien na biso epai na ye mpe ya koyoka ye koyeba ndenge nini makambo ezali kotambola na ngambo ya justice kuna topesi bino merci.